Batata ba mama bandeko ya solo ngai wabino na bilu kombo kosia mbemba na eli susu ndenge na mesana mikolo nyonso kosala kapo ete bino bokwa kotondisa maka ya solo na pesi mbote na ba ebanso bazali kolandanga na tango yo na bino bozali kotalanga na bamboka nyonso bozali ngai na pesi bino mbote oyo bozali komona ezali penza ya solo yeme wabino kosia mbemba na bilu kombo biswaki. Batu mingi balandaka ngai tanga na lobaka batu mingi balandaka batu balandaka batu mayele balandaka oyo bazali na bwania ya kusakana te mais eloko na remarqué batu nyonso ya mayele balobaka ya solo en tout cas na bilu kombo biswaki nkosia mbemba ya solo yo penzo zali mayele donc batu ya mayele babenga kanga mutu ya mayele me bazoba o balandaka nga batala kanga babimbe na bilu kombo yo kosia mbembo yo penzo zali zoba bato ya mayele babenga nga bato ya mayele mutu ya mayele kasi bazoba babenga kanga zoba bandoki bafinga kanga ndoki babitala ndoki wana bandoki me bato ya malamu basala kama misala malamu balapaka tala tato en tout cas misala na ye malamu donc mutu na mutu akalifia kanga na lolenge ya azaleli pongai nazali kakanga me bato bazoko kalifie nga na modele na bango ba oyo bamona nga zoba bango kaka ba oyo bamona nga mayele bango kaka me ngai tida kozalaka na mokili na kobimisa katango nyonso bwania oyo ezali kati na mutu na nga kotia yango à la portée de tout le monde lelo yo ngai na ye pona kwa kobetela bino lisolo ya mfumweto na banti bao balanda na ba radio bayoka lisolo ya mfumweto me na ba oyo bakwa kokota na radio te na ye pona kwa kobetela bino lisolo ya mfumweto. Mfumweto ezali na Kikongo balobi mfumweto cela veut dire mokonzi na biso kombo wana na bakongo bapesa yango tango nyonso na mwana oyo abotamaki liboso soki abotamaki mwana mobali bakopesa ye kombo mfumweto alors que mfumweto bapesaka ye respect parce que ye nde azali yaya ya baleki ezalaki ete bokolo mosusu na libotamaka babotamaki bango ebele alors que oyo ya liboso bapesaki ye kombo mfumweto atangi bakelasi tikino asilisi alors que aye kozwa musala akozwa wapi aye kozwa musala na Matadi na sima tangu yake kosala na Matadi na douane na sima mama atikali kobota mwana ya suka abotamaki atikala komona mfumweto te tina ndenge ya koli mais à chaque fois tangu problème ezali tika to benga mfumweto tangu bakobenga mfumweto tinimbo likambu nyonso yokoyaka na famille babengaka mfumweto soki mwana lingaka ni Minerva la classe mfumweto tina Minerva la mwana babiloko ni banai kosala ke mwana ya suka ya muke abotamaki amona na mfumweto te me na ndenga amona ke batosaka mfumweto na ndenge ke mfumweto mutapesaka biloko nyonso uniforme na ya classe makambo twe utaka pa ya mfumweto parce que papa na mama bazaki cha ba pensionné mwana wana kolaka na kobanga mfumweto soki kaka sali kambo balobi yo sali boye tokofunda na mfumweto pardon bofunda ngate na mfumweto bofunda ngate parce que ebeke mfumweto kanda na yesala kamabe mwana wana koli na mentalité ya mfumweto babelela kaka mfumweto me mfumweto ngo mwana na mona ete kolo mususu mama na yalobi mwana ntuka lelo oyo ngai na otozokene Matadi pona nini tozokene kotala mfumweto mwana ntuka sepeli alobi antuka ngai fona ke no mona mfumweto tala sikoyo bango wana bakosimba nzela bakei na Matadi mfumweto basimbi nzela bakoti na train bazali kokende baleki lukala kimpesi songololo tikuna bakokende kobima na Matadi
kokoma bakomi na matadi eloko liboso comme ce qui mwana ntuka amoni bandako superposé ba montagne alobi me ngai na bandaki koyoka kaka mfumu eto azalaka na matadi mpona ye matadi ezalaki lokola ville moko sacré esika wapi mfumu eto afandaka me aye komona ville moko ya mabanga bandako moko compliqué alors kalobi me kisasa eleki yango abimo ville ya ndenge nini mais soko sula na mboko oyo kozalela ndenge nini epesi mfumu eto makanisi ntango bakomi na se na train ekangami alors sikoyo babandi kotala mama moni mfumu eto ye wana mfumu eto ye wana mfumu eto bandi mwana ntuka bandi koluka tala amona mfumu eto azomona mfumu eto te mbala moko atala kaka bakiti wana mama ye wana alandi mbangu esika wapi akende koyamba mfumu eto azalaki na nzoto mike pe mukuse ndenge atelemaki na miso na place ya bato wana mwana ntuka azomona mfumu eto te mpona nini parceke na makanisi ya mwana ntuka ye ayebaki ke mfumu eto aza molai mfumu eto aza mbinga mpo lokola ye mutu asalaka makambo lokola ye mutu asukisaka makambo donc azalaki mutu moko soki otali ye akomesire ta soki ndenge nini ntango bakomona mama abengi mwana ntuka abi mwana ntuka yaka koyamba mfumu eto mwana ntuka atuni mama wapi mfumu eto abi mfumu eto yeyo abi mfumu eto yeyo mwana ntuka baye abi ngakuna katsaka mfumu eto aza mbinga aza molai aza soki ndenge nini kutu mfumu eto kutu aza na ye kaka osa ntango mwana ntuka na quartier soki yaya moko abeti ye okomona yebisi zela na koyebisa mfumu eto moindre problème ye makasi nezalaka na mfumu eto me mfumu eto yango atikalaka komona te me mukolo ye amoni mfumu eto yango kutu moke alemba na ye donc azalaki nde kaka mutu normal mbala moko mwana ntuka alobi na bandaki nanga koboya kotosa bayaya ya quartier croyant ke mfumu eto azalaka soki nde kutu bayaya ya quartier baleki na bango mfumu eto donc soki natali kutu vie nani oyo akomi kocompare aye komona ke mfumu eto azalaki na ye kutu inutile mboko yamonaki matadi ya bandako kanisako soki na yo kisasa kuteleki nango na kitoko mfumu eto alobi en tout cas mutu akobangisa nga lisusu na basango te banda lelo saint thomas buka mona buka kwekela donc ntango namoni ntango na kondima me bandeko mfumu eto eza nani mfumu eto eza yo kobanda yo botama bayebisaki yo ke tozalaka na mfumu eto moko mokonzi na biso moko mokonzi yango nani yesu kristo oyo yo omona te oyo tozalaka na ville moko sainte ville yango nini Israel oyo yo mona te ville ya Israel nanu kutu okoma yango te mabele ya Bethlehem nanu kutu yo mona yango te me yo wana onéglige baprofete na yo ya mboka na yo basimoki mbango bamatai mwanda banembakala nzondo onéglige bango likolo kaka ya kozelaka mfumu eto Yesu Kristo yo moko mabele na yo mabele sacré mabele ya Congo la terre la plus riche na matière ya sol et sous-sol olingi kotosa yango te olobi nini yo kotosa noka mabele ya Israel obimi mwana ntuka donc ndeko landa lisolo na bokebi bozoba oyo mwana ntuka asalaki ya koboya bayaya ya quartier ya kobanga kaka mfumu eto ndenge pe yo lelo obwakisa baprofete na yo nyonso ya kobanga kaka profete moko mfumu Yesu. Donc bandeko eza somo parce que batu na babele na biso ya Congo toza na banantuka ebele oyo wapi bakanisa ke ba prophète na biso bazampamba véritable prophète de Jésus oyo aza na Israël toza na banantuka ebele oyo wapi bakanisa ke mabele ya Congo eza pamba mabele ya valeur de Jérusalem tandis que lelo oyo Israël bazokomela mai grâce ya Congo mai na bango bamelaka utaka na fleuve Congo yango wana bango bamelaka pona nini parce que eza na avion mobimba oyo ezoko uta Israël eyaka chaque butu na Congo ekozwa mai titi na tongo ekei me bandeko mundele aye journaliste mundele aye esika bato avion ezokozwa mai atuni batu ya mboka eske bomonaka avion otango yaka te tomona yango te po eyaka na butu
tango ekendeke bomona ko wito mona kango tango yaka na nini to yebite mais tango yango ekendeke na nini o tango yango ekendeke memaka mai mu journaliste ke ko tuna pilote est-ce que tango yo yaka o yaka na legne ona yaka na butu o kendeke legne ona kendeke na tongo tango yo kendeko memaka nini ona memaka mai mais tango yo yaka o yaka na nini ona memaka na memaka minduki. Donc Israël azotel la biso minduki o ezo boba biso tozopesa ngo mai o ezopesa bomoy na ebite soki bana ya nzambe eza bana Israël to eza biso lelo oyo tanga kende na ba chrétien na missioni mukanda na bango ya banjembo na communauté ya 23e communauté évangélique ya o babengi CEZ tala nzembo na bango o babenga minkunga fongola nzembo ya liboso okomona bakoyembela o nzembo oyo onti ya mpila yi matondo onti ya mpila ntondele matondo kwa mvuluzi wakunke badateye munanti ya kotele nzembo wana kotala mutasala yango eza mundele me nzembo ne lobi o mboka ya modele oyo mboka kitoko na pesi merci na Seigneur oyo asungika na ya kokota na mboka oyo nzembo na ba mindele ba sepela kitango ba komi na mabele na biso mais lelo yo ba congolais ba baluli nzembo wana ba komi koyemba bona tango ya bibembe onti ya mpila yi tondele matondo kwa donc mboka ya modelo na sepeli ndeki tata nzambe akotisinga pona ba congolais baso kutia yango sikolo kola lola mais tandis que mundela yemba kiango tango ya kotaki na Congo donc elinko lakisa ke bandeko to lamuka to sa ba prophète o tata nzambe tidai na mabele na biso olike to bata ko banga ka ba prophète oyo wapi to yebite oyo ba histoire na bango compliqué biso moko to komi ko sala bango ba publicité ba commentaire na makambo yo ezanga nango tina ndeko lamuka soki te en tout cas biso to ko pesa bino ba kombo ya banantsuka pona nini parce que buzoba oyo bino bondimaki tina lelo eso ko continuer kaka mwana ntuka to suki wana te mwana ntuka aye kozonga kisasa atina mutuna yalo bike ngana kobanga lisusu eloko na sango te fona mona ndenge biso to mona nkamba ndenge biso to mona bana ya Simoki Mbangu ndenge biso to mona ba miracle ba pisika oyo bakakaka funki ndenge to mona kan ndenge biso to ndima parce que biso to mona to ndima oyo to mona alors que mwana ntuka aye kozonga na kisasa tangu mwana ntuka aye kozonga na kisasa asali makasi tititi aye kobeta libanga mwana ntuka ye wana akepoto koma na poto asali azwindaku abengi noko na yalbi noko ndenge ezali awanga na sina zwi musala sikoyo na lingi otindela ngai natindela yo mbongo obalanga mwasi noko message wana tango azwi yango aketina na nganda lotoko na muninga na bamelaka ayebisi so ndenge ezali na zuluka mwasi pona neve nanga abala neve na linga bala alobi me yozuzo makambo ndenge ngana sana mwana tala to bala mwana nanga to tinla ipo tala kaka o eza ba chance ngafona cha mwana nga kende poto comme ça yo nanga to kozala bien noko alobi ko banga te ba li kope mwalu lotoko emelami wana bakamati photo batindi tango batindi photo mwana ntuka sepeli bi oyo penda kano ya mwasi atindi mbongo babali bakamati batindi liye mwasi mwana ntuka mwasi akoya mukoloki ngandi azwi bakamarada ale bango wana bake na aéroport koma na aéroport mandeko batu nyonso bazokita batu tu basili mwana ntuka moni mwasi na ete balingi basala batourne batala kaka mwasi moko ya kikoka koka oya asieta kana mabele mwasi moko ndo batali mwana tukatali mais elongo amonaki na photo on dirait mwasi yango mbala moko mwasi yango apusa nitanga moni mwana ntuka yeyo koka sauté ayambi mwana ntuka eza yo ezanga mais mwana ntuka mona ikaka photo ya kaka awa tili kolo amona kiteke woke na se esalaki makolo koka ba camarade balobi batutu bakota la mwasi ona na musika esalaki nango koka eloko yeko mwana ntuka pona nini parce que amona kinde photo andimela kinde photo tango amoni photo andimeli photo abali koka
sikoyo akosala nini? Fozongisa mwasi to obenga noko osilikana noko solution eza lisusu te mwana ntuka buzo babi me makambo oyo ebandinga kala tala sikoyo na bali koka dimanche ye wana simbi nzela ake église tango ake na église mbala moko tango kaka balingi babanda église boye paf pasteur atie nzembo nabala Yeswe na motema nanga mwana ntuka tali bango ala bisoki boyebaki mutango bokobala bolikaki bokomona kama kamo nga na moni na bala koka na foto siko bino bozobala Yesu bomona ye to suki wana ingeta.